Matayo, mokapo ya 6. Bokeba na misala ya malamu oyo bosalaka. Bosala yango te na miso ya bato mpo bamona bino. Soki te, bokozwa lifuta te epai ya Tata na bino ya likolo. Bongo ntango ozali kopesa makabo na bato bakelela, kotia makelele te mpo bato bamona yo. Bato ya lokuta basalaka ndenge wana na ndako ya losambo to na balabala mpo bato bakumisa bango. Nalobi na bino ya solo, basili kozwa lifuta na bango. Kasi yo, ntango ozali kopesa makabo na bato bakelela, sala na ndenge ete ata moninga na yo ya motema amona yango te, mpo makabo na yo ezala ya kobombama. Bongo Tata na yo oyo amonaka makambo ebombama akopesa yo lifuta. Ntango bozali kosambela, bozala te lokola bato ya lokuta. Bango balingaka kotelema mpo na kosambela na ndako ya losambo mpe na balabala, bongo bato nyonso bamona bango. Nalobi na bino ya solo, basili kozwa lifuta na bango. Kasi yo, soki olingi kosambela, kota na ndako na yo, kanga yango, sambela Tata na yo oyo azali komonana te. Bongo Tata na yo oyo amonaka makambo ebombama akopesa yo lifuta. Ntango bozali kosambela, boloba maloba mingi te lokola bapagano basalaka. Bango bakanisaka ete Nzambe akoyokela bango soki bazali koloba mingi. Bolanda bango te. Ntango nano bosengi ye te, Tata na bino asi ayebi eloko nini bozali na yango mposa. Tala ndenge bino bosengeli kosambela: Tata na biso ya likolo, nkombo na yo ezwa lokumu, bokonzi na yo eya. Oyo olingaka esalama awa na nse lokola esalamaka na likolo. Pesa biso lelo bilei oyo ekoki. Limbisa biso mabe oyo tosali, lokola biso mpe tolimbisi bato basali biso mabe. Mpe otika Satana ameka biso te, kasi bikisa biso na monguna. Mpo bokonzi, nguya na lokumu ezali ya yo seko. Amen. Soki bolimbisaka baninga mabe oyo basalaki bino, Tata na bino ya likolo akolimbisa bino mpe. Kasi soki boboyi kolimbisa baninga mabe oyo basali, Tata na bino akolimbisa bino mpe te. Ntango bomilalisaka nzala mpo na Nzambe, bokomisa bilongi mawamawa te lokola bato ya lokuta basalaka. Bakangaka elongi mpo bato nyonso bamona ete bamilalisi nzala. Nalobi na bino ya solo, basili kozwa lifuta na bango. Kasi yo, soki omilalisi nzala, sokola elongi na yo, bongisa suki na yo ya moto, mpo bato bayeba te ete omilalisi nzala. Moto akoyeba yango kaka Tata na yo oyo azali komonana te. Bongo Tata na yo oyo amonaka makambo ebombama akopesa yo lifuta. Bobomba bomengo na mokili oyo te. Awa na mokili bampese baliaka yango mpe biloko ebebaka. Bamiyibi babukaka ndako mpo na koyiba. Kasi bobomba bomengo epai ya Nzambe na likolo. Kuna bampese baliaka yango te mpe biloko ebebaka te. Bamiyibi babukaka ndako te mpo na koyiba. Mpamba te esika bomengo na yo ezali, motema na yo mpe ezali kuna. Miso ezali lokola mwinda ya nzoto. Soki miso na yo ezali malamu, yango ekongengisa nzoto na yo mobimba. Kasi soki miso na yo ezali malamu te, nzoto na yo mobimba ekozala na molili. Bongo soki mwinda ya nzoto na yo ekufi, molili ekozala mingi mpenza. Moto moko te akoki kosalela bakonzi mibale. Akoyina moko mpe akolinga mosusu, akotosa moko mpe akoboya mosusu. Bokoki kosalela Nzambe te soki bozali bawumbu ya mbongo. Yango wana nalobi na bino, bomitungisa te mpo na bomoi, soki bokolia nini, soki bokomela nini, to mpo na nzoto, soki bokolata nini. Bomoi eleki bilei, mpe nzoto eleki bilamba. Ezali boye te? Botala bandeke. Bango bakonaka te, bakongolaka bambuma na bilanga te, mpe babombaka yango te. Kasi Tata na bino ya likolo aleisaka bango. Bongo bino boleki bango mbala mingi te? Ata bomitungisi ndenge nini, nani na kati na bino akoki kobakisa mokolo moko na bomoi na ye? Bongo mpo na nini bozali komitungisa mpo na bilamba? Botala ndenge nini bafulele ekolaka na esobe. Yango emonaka mpasi ya mosala te mpe etongaka bilamba te. Kasi nalobi na bino, ata Salomoni moto ya bomengo mpenza alataki malamu lokola bafulele oyo te. Kanisa matiti oyo ezali lelo na esobe mpe lobi bakoki kotumba yango na moto. Bongo soki Nzambe alatisaka yango boye, akoki kolatisa mpe bino te? Mpo na nini bondimi na bino ezali moke? Bomituna te, Tokolia nini? Tokomela nini? Tokolata nini? Kaka baoyo bayebi Nzambe te bato balukaka biloko wana ntango nyonso. Kasi Tata na bino ya likolo ayebi ete bozali na mposa ya biloko oyo nyonso. Boluka liboso kokoma bato ya Bokonzi ya Nzambe mpe kosala makambo oyo Nzambe alingaka, mpe ye akopesa bino biloko mosusu nyonso. Bomitungisa te mpo na makambo ekoya lobi. Lobi ekozala na makambo na yango. Mokolo na mokolo ezali na mpasi ekoki na yango.